va rosalater, n'est-ce pas? Bon, on a la question. Famille Oyo Bayo qui était ndeko na mbali a kufi. Basali fête. Basali fête. Pour remplacer biloko ba ndeko na mon capacité. Ba mbala la banda ko yo za ba dala te liboso na fina bango. Ba mbazo ba business Oyo na fina bango ba ko ay kutu ko yo ka ndoto ango te ke ba ko ka. Eh, bon siko ba ye ba récupérer biloko ndeko na bo. Libota yango ya muto a kufi peut-être ba za 4 5 ba bota na libumu. D'après yo, selon connaissance non au niveau société na biso. Ba wele te po lupa ngoke na famille na bango. Si vous famille en bazali, c'est. Nan yango, moutou, à vous en charge de à récupérer, biloko en déconnant, baloveke biloko famille. Bon, on a un mon akamoutou, mon kaka à récupérer biloko en moi. Pour mon asuki bazar, bat famille en bazar, 5, bien 8, bien combien, moutou moko kaka, bakonaka moutou mon lepte mouton soukipe, yumta la moutamakasia, que vous. Na kalebas. Na kalebas akugasuko bimate. Donc, yango na kompena kate. Bo balobe ya famille, famille. Bo siko kasemote, siko kaka mutu moko, bo siko bazalaki seti. Est-ce que idéal ba oyiko za ba teka le pamba ba mosi ba diviser mbongo ou bien moko ka ye moko ka zuka ka force na kovanda ka nika ka wana. Moko ka mutu za ka force. Donc, elingelo ba ke moko na vandi wana biloko nyonso pe komi ya ye. Komi ya ye. Na bana na esiko ba komba héritier. Ba komba héritier. Donc, ba tango ba koma deni bana ya mutu na atika ki pamba na ba komi ba linsu ko mona bangote. Chaque fois bagumi ko bazumo na bango mitema na bango baby na yete ni parce que baebi ke bango de ba vrai héritier, n'est-ce pas? Donc vérité aux ako lo baete ezali que tous ces pays ici baebi amo tous ces pays ici ba nyos to sala refuta maka a avant to kufa. Donc le ni ko lo baete ezana ngo bi activité moko ya mabeko héritier ka ba ba biloka ba takufi parce que même si bino ba famille ozako bima ba gang lo ki oh biloka famille na biso to ko récupérer ngo yo seme ki longo yo bo ki longo awa. Mais les gens qui ont été, ceux qui ont été, par exemple, ils ont été bénéficiés de l'eau. Bon, ceux qui ont été en train de se faire aboler, par exemple, ils ont été en valeur à 10 000, ils ont été 15. Donc, ils ont été 500 $ pour avoir besoin. On ne va jamais en tirer au sein de l'eau. Bon, donc conseil aux gens. On ne peut pas attendre moi na basala les alléles. On basa ta ma pangola ba mon côté. Bon, yo aux gens le pangola, yo aux gens le pangola que le pangola le pangola mutu akufi. Parce que c'est gratuit. Il a mandimi en côté. Donc on lit le baïte. On lit le baïte Bible na kilsire que na onze la mon côté. Et que na onze la mon côté. Bobana Israël se kota ba récupérer i kanana. Au moins que ba partager ça on yonso na 12, na 12 coûte tu na combien? Na 14 parce que bana ya Joseph bazwa ki nini? Na ba koko na ba ngu. Ba bazwa ki? Ezaka kateke héritage zo kitara na bana, mais tina ba koko. Ozo komona ke Ephraim na Manasa. Parce que des fois, terrain que tu connais, que tu papa na bango. Et puis ce qui est très intéressant, quand tu as dit que Lévi na banza, qui est le Lévitique, le pasteur, onde as dit que tu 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 bana même si aza mwana azana makila azana libumwa mama eke papa akufi soki mwana ona eke mama akoiko reconnaître le pang oyo papa na yo mtasomba ka yango mama o aza obje atelema mama ake ne ko kosa likambo ba récupérer karana na bawo mama atelema kana bango te bano ba récupérer kango ba o baza de sana mayele me baza mayele ke baza mayele me ezo sala bango pasi bazo zala na tana ngwe ko poli kamo kamesa na tana bo d'après yo ele ko nyaza ko motiver batu na société na biso baza na courage a wono ko zwaka ba mapanga mutakufi aza pe na bana na yeme ba boy bana o ba récupérer yango ba holi nyimbe ka ko zwa yango motema mabe yami bale po baza na mote baza na mote ba mso baza na mote déjà mais alinga ba kisaka le susu na mona mutaza na mota ke losala baza na ngoka ka jamais. Bon, donc conseil est allé être ceux qui par exemple mutu a récupéré le pang ou ya bateau mutu wana zaki na bana na yena mwasi na ye mais ba botole le pang bateau wana na vina bango spirituellement est-ce que punition est allé ou bien punition est allé te punition makasi oh yela ka bango oh mona ke mutu et so iko supportant bibliquement place ni le bateau ba récupérer ba le pang ou ya bateau ba mabele ya bateau bongo yela bango bon na esaya tro bon mala ko peso ka ya roi de Saul roi Saul bana ne bazaki na bitira ko botola ba biloko. Metang roi Saul akufaka famille moko akubazaka na conflit na bana ya roi Saul obike baye ko funde pa roi David ba bipesa biso bana Saul nso to boma bango ba pesa yi bango wi uno oui ba pesa yi bango sauf mwana moko kaka abika ki po mwana na zaki nani
camarade yanani ya roi David metoko kende kuna te kamsu na koyebisa yo ezali bana ya kana na bango nyonso noza komona ba filistin ba bikolo nyonso wana ba botola ba mabele likolo ya basalaki ki lion ya uno botola ba mabele ya bato oza ko comprendre donc na banza emisyon un poko alelo yo na ndenge bandaki yo mama anyo za ko supporter ke te famille na ngai za ngai ya famille mbali na za mbali na ngai est-ce que za ka ko supporter on suyo famille mbali na ya yo za different za na connaissance te mais ce que on attend on a landi emisyon ya vérité. Et puis c'est une connaissance quoi, hein? Oui. Donc conclusion, on a tiré qui était bana Isef ba récupéré kanana na bango. Récupéré kanana na bango. Et ningo bana pe Mikolo yo, mama ya Mikolo yo, soko yebiko za kotonga lupango yo na mbali na yo. Bando ki bazana bango te. Bango ki bazate. Bango binote. Bando ki bakutika jamais kozala. Bando ki to benga bando ki. Oyo bazake batielo eloko na eloko ou bien eloko akomela na eloko bien eloko ya kulia ondi yango okufi nde wana nde to benga bando ki. Mais bando ki miso zozo bala o aladi e amadina avio e apumbwe o na mona ki na poto na television. Bazala kate. Poso ki bazala kako nde ba conseil ni siko zana na biso batata ozoika na buzoba wana ya koloba ete o lupango famina ngaye o biloko famina ngaye pandaka famia oposo ozoko kana ko bimisa kombo ya mutango teke na famina ngaye o donc boko pesa ngona na neve na ngana nyesa mutango okola koyeba ka papa na koyeba na opi yote bo neve ngoku tu le probleme ezale ke yepeta ngo bala azana nini mwasina ye na bana ye e puis biloko yeso ko ya neve na ngaye donc neve ngosiko biloko e ko sia nini ya bana na ye susu n'est-ce pas e puis yo bana barabara bashege bashege ya shege bazote ngala ka bomo ba yike bomenga papa na biso somebody else mkata ezo kende kusakana na kusakana ezali kama mawato ya mawate est-ce que batongo za sirve bazaka katilelo oh mais comment potoko mina na 21e siècle siko basali biloko bonga personnellement na yebite na pesa yo exemple ke na mona yango meser na oza na raison ba biloko o e bankoko na biso basalaka yango na tango na ba mabeli ako lokoteza kana ko kado ki o tonganda kuna ndianga bazako soma pe do même na tango ba koko zero kaka bazaika na faute kaka bazaika na faute respecter droit d'héritage nayo respecter yango mama e bongo bible na mukana proverbe lobisu mukana proverbe lobisu zunini pardon mukana proverbe lobi nuni ke bana bazali ba hériter na biso n'est-ce pas ba hériter na boke na ba couronne na biso n'est-ce pas bo yo siko yo papa ozana lupango na lobi ko ya famille na ngaye yo papa lobi ko lupango ma famille na ngaye wapi couronne lo couronne ba nuba bana kazi na yo bana kazi na yo wana bazabana na yo te bazana tata na bango za na babiloko na kutika la bana na ye bo siko ser kana nga mukomsu na somba ka lupango moko boye quelque part na sombi lupango na sisi ko somba era ko signer acte de vente koki papa wana texte na lupango aye wana lobi ke batu ba ko signer bazali banani bana nkazi na ngaye hein bane bazali kona aboy bane ba signer ka bana nkazi ne ka batu ba ko sala nini bako sine mukana baye wana bana kazine basine era ko partage mbongo na pesa ba mpona lupa na somba ki abi bana ba bana ne ba kozwa eloko moko te bana ba kozwa bana kazina ye muto ande ngwa ngata na tali na seki na seki mina pesa ka mbongo wana makamno ki nkumu na koko na bongo bo siko bana o ba mona ki na place papa na wateke lupa ngo mbongo wana eke na bana kazina ye est-ce que tension ezali entre bana kazina bana o wi uno e ko sala o ba ko se plate bana ba ko se plate n'est-ce pas pona nini parce que bénédiction na bango ekei mais biloko Abraham nga sala nga ka ba bénédiction e pa nani e pa mona kazine lot mais nzamba sala king apekisa jango vérité ngolo ba ke nzambe alingi soki ya pamboli yo na libota na yo nzambe aboya mona ya pamboli yo bongo ma pamboli yo na ke na nini na libanda n'est-ce pas donc des conclusions ya mona za ko tirer. Est-ce que tu commis la même diapason to zana likambo ya kobaki ça? Ya makambeza ya trop frère. Soko zana ngo est-ce que wiko lobango siko yo comme ça? Ta to kozonga le to ko iko tirer conclusion. Na so ye sa batwa fumo na misu. Soko yebike esie yela yo omoni pe mutezo linga ye ya. Foko prevenir ngo esa na mate. Kasi ko prevenir yo mali to zonga yo ye bisa biso koma iko iko za prevenir. Bo fumo la misu so yo omoni ke? Koma ko prevenir koma ko fumo la misu? Natango papa zo moni papa azo sabo dongo bo fo sa deja papa na mino ke asina ka deja ke
bana oyo suki kombo ezaka déjà na famille na ye alongo lango déjà na famille na tia na komba bana donc on doit baga ke déjà na tribunal ko sai sa acte d'héritage acte de reconnaissance oh yes et puis après ça on a mwasi ke bomba oyo na sanduku na biso na sanduku na biso et puis chaque mois la copie oui ke mkolo na kufa oyo ya bino boko na kolaka sa na tribunal ça déjà pe ba famille na ebi ba bazaka ba teti ba yoka ka te po na tango oh mais ti tango mukanda ezali ya leta basaka na kana ngote problème est allé, mais yo peut si conseiller basta ça acte de reconnaissance. Acte de reconnaissance sert dans ce que sali en déjà signature est posé chaque mois dans la copie. Maman n'a pas dans la copie, même si et bien mes alliés en a basé au well. Tika bon, on a fait moi minute. Wana yo loir à nini au PG à police. Yo loir à nini l'état n'a minute. On a au moins des barrières au soukoumé. Bon, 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 de qui on a été, bon, de qui on a basé la bamboté. Zalaka n'a pas le maillet en roulé à la yo. Yéba passe à construction. Yéba yoga passe à construction. Olata qui super wafte na tangwana. Moi et maman maintenir les